Edino image tokomona site oyo. Panza sango ya Congo. Ayoyoyoyoyo. Panza sango ya Congo. Edino image panza site oyo. Panza sango ya Congo. Émission kitoko ye kotalama. Panza sango ya Congo, émission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo. Donc biso nyonso nsima nango 999 Panza sango ya Congo, Edino image. Panza sango ya Congo. Babi Edino image obose moki na yo kaka ndenge expliquaka bana poto. Babi Edino image oyo asalaka ke batatu azala na ndenge nini, na ndenge kaka ya mosenge kwa Edino oyo. Babi biloko kero abeta, biloko kero aza na beta. Edino image tokokana na site oyo Panza sango ya Congo. Babi mosenge, mosenge, mosenge binaka zo mosenge. Edino image, Panza sango ya Congo. Bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout, Panza sango ya Congo, Edino image. Bolanda yango mpo yango eza na makambo ya solo ewutaka na source. Edino image, papa Edino image ye azwaka ntina ya source ata fin fond. Boyeba yo tikanga na zemi ye nga mwana moke, otia avenir na ngai ya danger. Mokolo yokendeki nyolakaki okozonga ye sanza mobimba koto ekokoka te. Mokolo yango mvula ezalaki konoka, yango yomonaki te mpinzoli na miso na ngai. Nsima nazeli shokoto, nazeli mikolo mileki, shokoto ozongaka te. Nga nakoma soni yeyeye na famille na biso. Fani mwana mabe, ngasekisaka nga lisusu te, ngalakisaka nga misapi na nzela kaka mpo bebe na ngai aza na tata te. Bamasolo na yo na bami na ngai se na le temps passé, ndenge toyokanaka na l'amour ya folie, ndenge tokanaka sepe likolo, ndenge tokanaka tokoya kobota mwana, ndenge topesaki ye déjà kombo Romeo, nabosani te. Balobaka oublier le passé, wana maloba mpamba. Lelo yonga nayembi ye. Balobaka oublier le passé, makambo mosusu babosanaka te. Andelema wa te soki mpe desine. Bato bantabala na ndenge ya mofango, na ndenge ya nzuzi. Balobi étoile d'amour, la fille à longue jambe. Tala balongue na biso. Nasepeli komona ndenge otuma ntaba. Naye nayoka ata mwa message na yo mpo ntango Barbara akoyoka asepela. Bon, c'est à l'occasion de Barbara, hein, voilà, c'est pour son anniversaire. So, happy birthday. We love you so much and yeah, be blessed. Voilà. Na biso namoni balangue ebele boye, nini? Est ce que mwa liloba ya te mpona Barbara? Nalobi Barbara, nasepeli trop parce que mpona anniversaire na ye yango yo omoni keno totelemi awa, tokosala taba na petite sœur na nga propre oya famille, tosala na ye mpona kokumisaka lokumu anniversaire na ye yango wana. Nini okoloba na Barbara? Barbara, napesi ye bafélicitation ebele, bonne chance et bon anniversaire mpo na ta na ye lokola ekoki, akokisi mbula na ye ekoki. Napesi baanniversaire na banini, voilà quoi. Yango moni tomipesi, tolobi kakeno wana petite sœur na atani tozobundana bundana ke bato balia bamela kitoko ya mboka. Merci. Sentiment na mpona mokolo lelo, maman, s'il te plaît. Je suis vraiment contente. Barbara, c'est ma soeur, c'est elle qui vient après moi. Donc, bon anniversaire à elle. Nzamba Pambola et Pambola Ebele. Ok. Okwakimi responsabilité, nani akosi ye mpo lelo akoyamba? Motema ekobeta, asukoli maboko, akimi responsabilité. Nani akosi ye polelo boyaka? Ndenge mama Nzuzi na asumbaka kuna, yo oleki ye. Motema ekosuwa ngai ye. Bongo mopango. Mopango nga nalakisi ye, nake na bino mpe alakisi bango. Ah, ve Shiko. Sandra Yeme. Epa Shiko, Shiko kutu tuna yango ebizokeno soki nga te nde Shiko azoteka te. Oh, ya solo wana. Motema ekosuwa ngai. Donc, bayebi kosimba makambo yango. Nani na mipesa na losako. Taba esefitaki awa siko Ya solo. Moni motema ekosuwa ngai wayo, nalelela nani na mipesa na losako. Lako yobandaka, tokoyeba ndenge nini esika mayeko. Kombo na wana na Kinshasa bayebi kaka kombo nini? Eza nini Kangoja? Kombo Charles Kangoja. Yoke yolimwe, yotiki ata adresse, yotiki mobulu na bilamba ya mwasi, nalelela nani na mipesa na losambo, shokoto malemba mwana ya mama Pedro Anise Bodro, yebisa ye monina asukoli maboko, akimi responsabilité, nani akosi ye polelo aboyaka. Confirme déjà. Alpha Ngungu adepesaka bango pamba te, apesaka bango kuta château d'or. Alpha Ngungu soki aye na kati ya salo ya se babi toya na pavillon, toya na kati ya lopango, oyebi ti. Donc awa eza mpenza système ya bacrash, oyebi ti. Eyeba nango pilipili mosu akufaki kesele menea na kati ya bacrash kua, na kati ya bacrash ezaka neti na kati ya palo kesele atikaka. Alors Barbara, Barbara la mignonne, la belle médecin top modèle, aluwaki salle moko ya misiki babeza lupango marke ya crash sika kinkesele meya ya Kisasa, me na kati ya poto ya posa anniversaire na ye, 4 tonneaux, 5 tonneaux ya ntaba, bainvité plus de 150 à 200 personnes. Mais événement ya mosusu bozoka musique ayambi ya personnalité ya bauta tous les horizons, les ingénieurs, baentrepreneur, bagrand prêtre, bagrand mathématicien ya Lemba, babiche balobi nde mokonzi ya koseka te, mpo olinga oloba te. Me Alpha ngo azopesa nango, atokimaki mikro ye wana omoni babiche. Ye wana ti omoni Barbara ko Barbara la mignonne, elle fait dépasser les montagnes. Événement oyo esala mpenza ke bato bazalaki invité te, babike l'invité ne n'invite pas, mais mingi baza na porte na libanda wana, baza yango bakota po vivre événement, batikala kuna ti lakisa kati mpe invitation bakota. Mais Alpha Ngungu invité d'honneur. Bon, zela mwa moke ya donc na kati ya makambo, esengo eza ebele. Tozali awa, fête eza bien, tozoka Fally Ipupa, tozoka phénomène ke baWerason, tozoka mopao mokonzi, malgré tala biso ti tongo kwa, très ravi, système ya terrasse, système ya nyonso. Alpha Ngungu château na bikake so osala événement tosala yango ezala sike molei koleka oyo Barbara asali ya keba na bote. Omonaki image Alpha Ngungu apesalaki ti mwana mwasi oyo akoki kaka 18 ans sikoyo, mais aa mwana moko akoki déjà 2 mois na kasi wana mpona sikoyo ya à suivre. Esalaki tokos, makambo nyonso tokos quoi, en fait en famille, donc tokos. Olia ntaba na ndenge akini, mais à l'occasion ya Barbara, pour l'anniversaire ya Barbara. Ezotumba mais ezoliama en même temps, donc tokos. Merlin, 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 le grand Jogo. Ouais, mon vieux. On est là, quoi, voilà. Anniversaire, c'est la famille, quoi, Barbara, donc voilà. On est en famille, il n'y a rien à dire. Tomanger, tomela, comme d'hab quoi. Epai na biso eleka boye. Donc voilà quoi. Tindela Arca Foulek message te. Obligé. Moi général, Arca Foulek, Stomy Boy. Donc voilà, c'est Zuma, Zlatan Brad Pitt. Yo yebi, ya palais, palais tikala palais, ya mingi alobela te. Donc voilà quoi. On est ensemble. Dans les Salez-moi bien. Papa Barbara aza leki oyo alandi nga te oyo asuka kutu donc tosepeli kaka eloko nde eleki bien naa na mingi oloba te merci pose babinga misusu. Oncle, toyaki no mpe longtemps, tolie mwa ntaba, toyomela mwa boki. Nalingi na sengol mwa liloba kaka moko ya moke kaka, Barbara sanga oyoka message na yo esale mwa bien. Merci, bon anniversaire Barbara. Tu sais combien de fois je te porte avec ta sœur copine jumelle Rekan, le jeune Pato. Bon anniversaire à toi, ma petite sœur, la plus belle, Barbara. Plein de bonnes choses à toi et puis voilà. Merci, allez, merci. Donc joyeux anniversaire à Barbara, donc c'est vraiment plaisir. Tu vois, un an de plus na nini ya motu vraiment esalaka bien. Nzambe abateli ye. Donc j'espère que non tozala lisusu l'année prochaine na bamikolo ekoleka. Que Barbara soki ayoki message oyo esale bien. Non, je suis nalinga souhaiter kaka bon anniversaire na Barbara, top modèle quoi. Normalement eza esengo mingi toye anniversaire ya Barbara, mwana mwasi moko azongala lokola sanza. Esengo mingi toza na kati ya Grigny Centre, vraiment eza kitoko, tozolia taba, tozomela nyonso oyo tomelaka. Ngai nde Willy Lemba, donc merci na feti oyo Barbara asali, c'est bon. Kati Kamala Edino Image. Wana bokomona Barbara ye moko top modèle aye po asouffle gâteau na ye. Ah, Barbara tokos hein? Tokos. Yo moko oyebi kaka. C'est mon anniversaire. Nasepeli vraiment mingi parce que namoni bato baye quand même. Ça fait yo moto mesana kokobola bolingo ya bato nabeleli yo Babi, on est dans les bons. Sikoyo ndenge omona bato baye koassiste yo boye esalo ndeni. Balinga yo yaka komona na mwa bato noyoka na tonisi tala. Barbara top model. Belenga na president na bamposa mpo bango bazanga te. Ata yokangi makasi. Mais bino moko boyebi, c'est la jeune patronne internationale. Voilà, ce que nous avons pour célébrer anniversaire à Barbara. Voilà, déjà Balobi arrivé ya Jimmy Mutetela, bobini mpona Jimmy Mutetela ayeka kosangana biso elongo mpona. Bonsoir, Kitoko Makasi, vraiment ça fait plaisir de remercier bato nyonso oyo surtout ya biso ya famille, Kim Kimoa, Marie-France Kabasele, Christian Mbala, Merlin, donc vraiment baceinture makasi quoi, papa Pierre Kisoka, yo mpe vraiment bamerci ebele quoi. Et vraiment naza super makasi na présence surtout ya Dems Matondo, le monde t'appartient, kitoko makasi vraiment, par d'accord. Toza mpe na baprésence ya bato ebele, eza na toza na ba. Ba basketteur ya makasi ya Congo oyo peut-être mpe baye koassiste Barbara Tofandeka mpona anniversaire na ye, donc ça fait toujours plaisir. Toza wana, tozofete en famille vraiment. Est ce que tokosouffle na gâteau te, après tosolola masolo ya mabanga? Kitoko makasi. Donc les allons là, Merci, merci. Alors tokosouffle gâteau na biso mpo esala mpe baninga bien. Ah, vas-y, vas-y, tambusa mutuka. Talanga lelo yo, talanga lelo yo, talanga lelo yo, talanga lelo yo, eta sanduku, talanga lelo. Héritier Lele. Nakoma komitungisa mpona la vie. Quel événement, quel événement aujourd'hui on est très ravis parce qu'il y a un grand anniversaire à Grigny, à Paris même. Donc, la belle que vous voyez ici, en l'occurrence c'est maman Barbara. Elle a totalisé ses 18 ans d'âge aujourd'hui. Donc, bolingo yokanga wa silisi te kotonga nzela. Aujourd'hui c'est plus que le terrain. Bato ya mokili baboyi nde kokaba mbula kobima wainge naselatelaka mama nani mami wata na ngai yanga yo, yanga yo, yanga yo. La longévité. Yanga yo, yanga yo, yanga yo, yanga yo, Elle commence à monter, mais elle est intérieure. Donc, c'est ce qu'on appelle la longévité, la bonne santé, que de bonnes choses. Naza toujours na se na yo, natikala kutu te, nakole nakokomedimaki pangai te, mimi nakunamaka, natikala kutu te, nakolela beti manzambe abeletala yoyo, yanga yo, yanga yo, yanga yo, yo yo, yanga yo, yanga yo, yo yo, yanga yo. Ai, Héritier Mulele, basika misai Edino Image, fotoka fotoka totika mama Alexis Yave Yave, fotoka video Edino Image, baza sango ya Kongo, GG Ntoto, Joel Njolia, Héritier Mulele, Jesus Temaya, Papi Mwana Ndeke, Jean Bosco Kalo. Jipe Nsapu, mwana Bundes Maison. Barbara, Barbara ye moko yeyo. Oyebi, tomona baanniversaire, baanniversaire yango suka na baanniversaire yango namona bana na botama, suka na anniversaire ya Barbara. Koye faire anniversaire oyo ekamwisi nga na kamwe, nayebi kaka keno ondire feti moko boye soki ya ndenge nini. Barbara, Nzambe akomisa yo, apambola yo oki na ndenge organise makambo oyo. Na tondimaki te bato ebele baya, tondimaki te kende kozala boye. Kolo azala na yo, Kolo apambola yo ti ndenge eza na bon anniversaire, bon anniversaire. Salut, ok, kitoko. Balobi omoni kaka vie ndenge ayambi mwana na ye leki. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Nous vous remercions tous d'être là ce soir à l'anniversaire de Barbara Top Model. Et voilà, ces grands jours, elle tient à remercier tout le monde ici présent. Et ensemble, nous aimerions partager ces beaux gâteaux qui nous est offert par elle. Et voilà, c'est tout ce que je peux dire. Merci beaucoup. Merci. Ah. Allez. Ah, alors, mais, en tout cas, on est très, très ravis parce que Barbara Top Model vient de réaliser aujourd'hui ses 18 ans d'âge. Et puis, il y a 16 ans, oh là là, là vous êtes, elle est devenue majeure aujourd'hui. 16 ans, 16 plus 2, mais 18 c'est bon. 16 ans, ah, elle est encore mineure, mais on peut toucher, mais pas à 100%. Bon, ah, non. Les grands frères a dit non. Il y a la bougie qui est, deux bougies qui sont devant nous. On va l'allumer et on va chanter ensemble hein, à l'occasion de l'anniversaire de Barbara. Anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Barbara. Joyeux anniversaire, happy birthday to you. English. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Barbara. Happy birthday to you. Nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Botama malamu, botama malamu, botama malamu, botama malamu. Alors, à ne pas oublier, à ne pas oublier, en tout cas, on a été invité et on a été bien accueillis aujourd'hui. Barbara, qui vient de totaliser ses 18 ans d'âge, mérite beaucoup de choses. En tout cas, toutes les personnes qui ont dit ramener peut-être les cadeaux méritent bien octroyer les cadeaux à la maman, à la belle, au top modèle. Pas seulement le tabac, l'enveloppe, tout ce qui est bien, mérite bien à côté de la belle. Hein, elle est là devant nous. Et si vous trouvez un cadeau, cela veut dire que vous serez toujours, hein, immémorable au cœur de Barbara. Elle est là. Je suis là pour vous. Oui, moi, Jimmy. Est-ce que vous avez déjà votre cadeau? Donne à Barbara. La mignonne. Ouais, Alpha Ngongo doucement. Jim Tetela, donc nga lelo na ye anniversaire à Barbara. Alors, donc, on va commencer, hein. Ça fait plaisir. Alpha Ngongo a commencé. Je vais moya. Biso ozali awa. Wa tricage. Toye awa toza na sentiment. Barbara aza mwasi kitoko. Toza ba bikeli, ba fils kelele, ba babiche. Poto moyali awa. Barbara, franchement, joyeux anniversaire. Merci De la part de moi. Merci. Jim Petela. Merci beaucoup. Un plaisir trop. Bisous. Ok, et ça va bien, moi. Allez, ramenez vos cadeaux ici. Les cadeaux. Les cadeaux. Balobi eza koyinda danse panda sango ya Congo ekwei na terrain. Balobi la tokomi na mama cadeau. Balobi Alpha Ngunga balobi Alpha Ngungu apesi 50 ya kokangama. Alpha Ngungu balobi champion. Eh, attention mwana eh, balobi wewe eh, panda sango ya Congo bakwei na terrain. Balobi bakado ezopesama neti na filme. Balobi Alpha Ngungu apesi mwa 50 ya kokangama, alie bato nyonso tu. Alpha Ngungu Chadodo balobi oza fin le cadeau. Balobi le cadeau ezalaka nde boye. Balobi c'est ça qu'on appelle l'amour. Balobi étoile d'amour, la fille à longue jambe oyo otala nde bakopesa Barbara bakado. Alpha Ngungu Chadodo balobi la voix autorisée apesi mpe aye cadeau. Oh, Alpha Ngungu Chadodo mokonzi. Balobi ingénieur. Ingénieur Bitumbu, ingénieur, c'est vrai qu'il a parlé. Balobi mwasi ya pembe amérité bakado. En tout cas vraiment. Ça fait plaisir toyekaka ti Barbara banini mwasi ya pembe, mwasi ya pembe yango na ye mpe nafongoli jango miyake bakwini plaisir. Barbara pese bascorpion sentime makwini ya plaisir ya Barbara. On est là quoi. Poto yango oyo bwata kobwata Idéologie ya Niarcos. C'est fini, on plus comme les garçons dégagés. Donc on a remplissé. Ils miyake. Tata, kaka bongo to continue yango. Idéologie ya Niarcos, bwata kubwata. Non, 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 Alpha Mungu tricage. Bonsoir papa. Bonsoir maman. Oui, tomoni yo na anniversaire, tolingi quand même toyeba baimpression na yo par rapport ya anniversaire ndenge eleki. Opesa biso quand même mwa mo selon anniversaire ya maman Barbie. Nasimba te, nasimba te. Je suis très ravi d'être invité à l'anniversaire de maman Barbara, qui a vu le jour aujourd'hui. Alors, je demanderai à tous ceux qui ont rehaussé de leur présence à cet endroit de bien vouloir applaudir maman Barbara, parce qu'elle a eu encore cet âge-là. Et nous savons que nous vivons dans un monde où il y a du bonheur, où il y a du malheur. Alors, il y a beaucoup de gens qui n'ont pas pu atteindre la date d'aujourd'hui. Maman Barbara est arrivée jusqu'à ce moment. Ainsi, nous disons que le bon Dieu pourvoit ses besoins, tant physiques, tant spirituels. Et qu'elle ait une bonne santé, une année de prospérité, de bonheur, de longévité. Surtout beaucoup de santé pour maman Barbara. Et laisse que le bon Dieu l'accorde de la chance, lui accorde la chance de bien vivre encore plus longtemps et de bénéficier aussi de cette grâce que les autres ont eue, qui sont déjà morts, ceux qui sont présents, ceux qui sont morts. Et voilà, donc c'est une grande journée aujourd'hui et nous demandons à tout le monde d'être content comme contente pour notre soeur maman Barbara qui vient d'atteindre cet âge-là. C'est une chance, c'est une bonne occasion aussi. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa. Alors bonsoir mon frère, vos impressions par rapport à l'anniversaire? Normalement je suis très ravi parce que donc le jour de l'anniversaire, c'est une journée là on ne peut pas oublier car c'est le jour que nous venons au monde. Alors dans tout cela, d'abord nous remercions le Seigneur parce qu'aujourd'hui Barbara a eu encore un âge de plus. Donc nous souhaitons seulement de bonnes choses, bonne chance et longue vie pour sa carrière. Merci. Merci beaucoup, c'est très gentil. Alors, Kim Kimora, hein? Moi, Liloba, ça fait toujours du bien. Hein? La petite Nayo, Abakti, un an de plus, et ça a plaisir à toi. Makasi, c'est Kim Kimora. Vos impressions? Ouais, merci beaucoup à tous ceux qui l'ont Merci Kitoko Tosepeli. Alors vos impressions par rapport à l'anniversaire, un petit mot pour Barbara Top Model. Tout ce que je peux dire, c'est que Dorcas, voilà, tout s'est passé comme on aime. Famille, Barbara Top Model, femme Akomaka deja loin ngelingeli azangeli. Et joyeux anniversaire encore. Que prospérité, bonheur, longévité toujours. On aime toujours vivre. Merci Kito. Pression ndenge eleki et puis un petit mot pour Barbara Top Model. Napena mingi oloba te, donc voilà quoi, c'est la famille. Toyaki na ndenge ya famille, on a bien fêté, on a bien mangé, tomeli, toseki, tobini, donc voilà quoi, y a rien à dire. Donc, voilà, c'est la part Merlin Souma quoi, famille, rien à dire. Kitoko makasi, tosepeli. Marie-France Kabasele, un petit mot pour ta petite soeur chérie. Je sais que tu es très émue de la voir aujourd'hui et je sais que tu auras un mot à dire. Ouais, la fête s'est bien passée, on était là, tolé bien, tomeli bien, nous sur l'équipe Tokos. Donc joyeux anniversaire à elle, donc de bonnes choses. Donc on clôture là, donc nous sur l'équipe Tokos quoi. Ok. Kitoko makasi. Alors Charlie peut rajouter un petit mot. Barbara, top modèle nde ezala rara. Barbara, quand je dis Barbara, top modèle, c'est une petite sœur. C'est une petite sœur, je ne connais pas d'aujourd'hui. Quand j'ai connu Barbara, top modèle, joyeux anniversaire à Barbara, top modèle. Ambangito, ye moko ayebi kombo na bengi. Donc voilà. Fête de Barbara, un petit mot pour elle. Bon, Barbara ye moko ayebi nasepeli fort nde namoni jour anniversaire na ye, nase sacrifie mpo na ya, mais cadeau kaka oyo naa nango na opesa maître mpona maître riban tuna siko mpo asala nango. Poso ya maître riban yoka ye moto masese. Non, mpo avérifie, mpona mesure molai ya beauté na ye. Bon. Donc Barbara Top Model osentir yango, balobi baopesa maître riban pour mesurer beauté na yo, donc na maître riban kitoko makasi wana, c'est de la part de Roca Kitoko trop. Alors Papi Michuri Ngimbi, hein, de Paname quoi. On est là sur terrain, l'anniversaire de Barbara Top Model. Un petit mot, ça ferait plaisir. Voilà, encore une fois, joyeux anniversaire à ma petite soeur que j'aime beaucoup, Barbara, top modèle. La jumelle de RK. Autrement dit, jeune Pato. Voilà, de bonnes choses. Voilà, merci, on est là. Kitoko, là c'était Papi Michuri Ngimbi, vraiment plaisir à trop quoi. Et je dirais joyeux anniversaire à Barbara. La fête a été totale, donc c'est tout. Un petit mot pour son anniversaire. Bonsoir à tous, je vais juste remercier à Barbara comment elle nous a accueillis, puis c'est tout. C'était bien et ça s'est bien passé, puis voilà. Ça nous fait plaisir. Merci. Papi Kelly, l'homme au pouvoir. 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 Boni Renga, Boni. Bon anniversaire, eh. bon anniversaire top modèle. Eh. Toye, eh. toye, tomeli, tolie, tosepeli. Alaka. Puisque na musika, Richard Darimante na musika. Jimmy Moutetela, c'est la famille quoi. Tosepeli top modèle, toujours kitoko. Moi c'est kitoko, moi c'est pembe. Kitoko makasi, merci beaucoup. Alors, j'espère que vous avez déjà parlé, mais un petit mot pour Barbara. Ouais, pour Barbara, donc ça fait plaisir parce que anniversaire esololi tinga na déplacer ndenge mwa mosika na ye kote oyo parce que satika mwa mabele bagini oyo déjà da bamboka ne ya kala kala tozalaka déjà. Barbara aza fille moko boye asololaka très bien na tous les play, c'est pour ça nga na ye fo lokolo kita ndenge ma eson parce que ma Jim Tetela kango papa papa papa, donc c'est moi donc futur papa Mileza ya Rwanda ya papa Mazaraki, c'est moi le futur Jim Tetela, donc rien à dire quoi. Na salue tous les potes Al-Qaïda et puis voilà, on est ensemble quoi. Ma femme Nyaoto, London, London. Ah mais pouvoir ozoba Papa Wemba atikeli yo pouvoir, mais tondimi teke eza na maboko na yo. Bozowela pouvoir yango Papa Wemba, eza na maboko ya bato ebele. Donc yo na kati wana, part na yo eza nini? Eloko nini peut-être papa ayebisaki yo de son vivant mpo olobaki atikeli yo pouvoir? Déjà eloba so papa ezalaki ngai yabiki non grand prêtre azalaka mwasi moko, esalinga plaisir na ye. Papa bakende se 18 mars, toyosa papa bilamba obli asali baclip, bilamba mosusu omonaki non bato basola o bilamba papa maintenant nga asala course ya papa le 18 mars. Mwasi na ngai témoin, bana yamonaki bafoto mekota ntina na Facebook. Oyo aza papa na nga, papa na ngai déjà. Apesi relation papa, eza relation te ya libanda te, ya bamili te. Papa aza famille, a famille na nga na sens que non aza master ya grand oncle na ngai Pierre Lokadi oyo aza gouverneur na Kasai. Pierre Lokadi, papa makola na ye, donc Pierre Lokadi, donc papa maza ya libanda te, donc aza mpena ya kati quoi. Ok, merci beaucoup. To comprendre mpenza Papa Wemba aza kati. Donc koloba na Paris, bato nyonso bazoba Papa Wemba atikeli bango eloko ni message nini opase bango? Te, message na passe bango te, papa Wemba bapeti na suka ezalaki na bango eza Alkaïda, donc susi ayaki toujours makasi nde ezala kaka. Nakokata yo te. Papa Wemba bobi susi nde ezali Alkaïda. Alkaïda tomona ye bino te na Kini. Papa Wemba akufi, bohonore papa te. C'est vrai, bosombeli ye bilamba, bosalaki oyo bokosala, mais sur place peut-être na matanga papa tomonaki Alkaïda te. Masolo yango tokosola yango te parce que eya makambo toprépare yango, eza ndenge système lisolo ya moto akopa nango te. Na Alkaïda moto azangi ye ba 1200 euro, 1500 euro apiye aza te. Tout le monde atravaillaka, so tali baleader puisque aza songo basalaka bala oreprendre, tout le monde alukaka lar, bafils edungo banikes, tout le monde balukaka balar, tout le monde aza alar na ya kokende Kini. Kini c'est rien, tokenda mpe bakini yango ti oreprendre. Donc toyebi pourquoi tokendaki te, baémotion mpe eyaki ebele, mais tosolo yango mpena bientôt tokende tosala masolo bien quoi, tosolo bien na Kini, bocomprendre yango mpena bientôt tele. Kitoko makasi. Al-Qaïda est confirmé que malgré bazalaki te, bazo préparer quelque chose mpona papa. Donc bao nyonso bozoloba, boteyela bango basala quelque chose de bien. Merci beaucoup. Alors bonsoir Alpha. Bonsoir. Alors papa, tomoni oyo lelo na anniversaire à Barbara Top Model. J'espère que tosepeli en famille et un petit mot pour elle, eloko nini okoloba mpona Barbara Top Model? Nalobi déjà to quoi, oyo bazolanda émission, baza na ebandeli, basentir ke ebaka foyer alobaka kaka, mais tosentir na mingi te baza ya kofanda na kati ya relax. On est relaxé dans tous les domaines possibles, mais bon, nayebaki nanga mpe te ke anniversaire ya Barbara yakaki ya barbecue esali kaka ke tokasaka ndenge elekaka na kati ya Kini kua Kinkole, ndenge ozalaka na bakote wana, baterrain nyonso oyo ezalaka na kati ya Kisasa kua. Mais na mingi topali mpe tozalaka na baterrain na biso ya biso yaka ta moke po tozalaka na 2 mois ya période estivale quoi, ce qu'on appelle la période estivale. Tobaka eza climat oyo ezalaka na Kisangani te te. Baza na se depuis na kaka sasa. Osala poto kaka na 2 mois to 2 mois et demi au moins ebimaka. Ekosile ke Barbara abota mpe na date moko ya moi. Alors, aprofite l'occasion yango na bisika kosala événement na ye ya anniversaire na kati ya salle, aponaki terrain moko boye, mais terrain oyo eza kaka mbala liboso tosanti mpezake Congolaise, Angolaise, Congolaise, Congolaise ya Metiola asala mpenza anniversaire kote oyo quoi. Cela a battu le cœur de vibration de tout le monde et des milliers de personnes. Ezalaki na haut niveau. Kitoko makasi nde balobaka zaba motu zaba valeur, zaba valeur. Donc voilà, niveau na bango te quoi. Kitoko makasi, tosepeli Alpha Ngongo. Alors Mais Edino, mais naokama mo eza oyo eza Arsenal de belle mélodie te, renka Arsenal babi soko yo koti na kati ya bajournaliste bango to bazonga nsima. So olingi okotaka fo kota bazasaka Kongo ti soki bayeba yo renka Arsenal, soki bayeba yo opesaka baémission bien mpo ayokaka mpe yo eza kaka moko bazasaka Kongo oyo esosa Alpha Ngongo 1 million de fois. Mais Alpha Ngongo alobi ke non, ngango Alpha Ngongo akoka na ye te po ye makambo de conflit na kati ya château d'eau ezoki ntambola ye koya. Mais nasengi mpenza ke renka Arsenal Emel Belodi Fally va prouver ke eza kaka son frère chef de mpona koloba nini phénomène abi Alpha solo mwana mwasi wana azala kaka na Edine Image longue jambe basalaki Alpha Ngongo elekaki to à tel point que ebouge mokili. Longue jambe ozisanga problème aboyi nga na vie mpona étoile d'amour, la valeur sûre. Tika émission esalanga Alpha Ngongo château d'eau ebouge mokili. Epesa bandeko baya kotala yo te oyo bakosepela na yo mama. D'accord. Je voulais juste remercier bato nyonso baye koassiste nga. Ça me fait vraiment plaisir quoi. Ndenge kaka nalingaki. C'est tout. Là, c'est la fin de la fête, comme vous venez de le constater. Donc, fête eleki tokos, ezalaki kitoko makasi. Vraiment, toza ya kosepela makasi. Vraiment, Barbara ayambi bato nde babi. Donc, 3 tonneaux ezalaki wana, 15 taba, bato balie depuis midi. Donc, ti les heures oyo tokomi, je sais pas, 3 heures du matin. Donc, tokolobaka tokos. Nous remercions tout le monde. Toremercie bato nyonso oyo bayaki koassiste Barbara Top Model, bato oyo mpe basouhaitaki ye de loin ou de près. Vraiment, merci na bino nyonso. Nazangisa te koremercie mpe mama oyo abota Barbara, mama Ivete Ambangito. Donc aujourd'hui mpe eza peut-être jour na ye ya kocélébrer oyo abota mwana na ye. Vraiment, mama, merci beaucoup mpona Barbara Top Model. On tient aussi à remercier Kim Kimora, sa sœur, qui l'a soutenue du début à la fin de cette cérémonie. Et puis Marie-France Kabasele, oyo azalaki wana, elle a soutenu. Donc vraiment, elekaki en famille kitoko. Charlie Kapel azalaki wana en place. Vraiment, match ezalaki oyo quoi. Donc toujours avec Frank Arsenal, la jeune Pato, avec Edino Image, Panza Sango Kongo nde kaka tobai tokotambola moi yango moi ebimi ti. Moi ebimi tobeta bahall banini bino moko boyebi toujours. Donc ndenge kaka tolobela yango toujours, donc tokeka toujours boye kaka boye, tokocontinue boye. Alors nakopesa bambote na nga. Je tiens à remercier Trésor Loa hein, LL Lomana. Donc voilà, je représente quoi, yo moko sentir eski eza na yo ke esa au plaisir à trop. Et puis à Joseph Loa Loa, Sam Loa Loa, vraiment famille mobimba Loa Loa, napesi bino bambote ya big salam. Et puis voilà, na bana nyonso ya Congo, na bana nyonso ya Luanda, vraiment kitoko quoi, bisous. Panza sango ya Congo, Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image, Edino Image. Ouais. Yeah. Edino Image, panza sango ya Kongo, sango ya Kongo ekenda etambola mokili mobimba, bayeba nini ekoleka na mboka oyo Kongo awe.